Bonjour, bonsoir, ça n'est pas R et coucou, terminé partout. Bonjour, amis, voilà, bambou, t'es tout pis, ça, carrément, qu'on m'a démissionné en abyssaux. Tout pis, ça, merci, la Seigneur, qu'on a la roulant, qu'on a les habitudes, t'es d'arabe, en goulou, en zambé. Tout le monde est sous ce jeudi, alléluia, on est toujours pour mis en zambé. J'espère, bonjour, mon ami, miniature, wana. Miniature wana ezabato théâtre na biso miniature wana boyebi bango très bien bandeko o bazo jouer na kati ya SP boyebi bango très bien j'espère s'il vous plaît au coach j'aime au coach commentaire au coach ou like vidéo et que ça la cuisine Yannick na bino bien ceux qui la première fois au coup d'une émission cuisine Yannick TV s'il vous plaît bandeko na ko zapete s'abonner pour rater. S'abonner pour recevoir en première émission, j'espère bien. Et à tout le bien, ragnon, ce soffiré. À ma finga, écoute à kate. J'espère que vous avez miniature ou à bino moko ya ya. Film et coach et coach film et comme elengi bande konanga bozwa idete. Kwisi yani ki sala rapé promotion film na sala rap promotion film na nga mama. Na sala ka promotion film na nga bande konanga baba cook. Kwisi yani ki lelo afongoli ba caméra na eto solo la ensemble pour na film na biso. Aba cook oye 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 toujours ma boko likolo respect pour na mam si yende ma maman a biso abakouk to protéger SB abakouk même moral même esprit abakouk to soutenir SB na tous les domaines film na biso et ye film et coach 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 film et comme go apinde te si la te bande konangai na ebisa ki bino babakouk système to kota to kota to sepil sa mams na biso mams atia biso na mutema na ye mams akata kaluketu po na biso eke zala pe bien biso pe to zongi sele bolingo parce que bolingo eza réciproque bande kuna ngayi ozana 5 bor fongola ozana batadeta ba petit fongola Otal ke ba petit ba ke classe ou ke no boulot te bande konanga. Fongola tika si la bisal officiel e leka. Ko zape ba pibiste te la famille. Ko zape ba pibiste te. Tika ba pibiste e leka. Yangonde matisaka ba vi. Yangonde salaka bien. Bo zape te. O koti obeti si la bisal officiel. O tje jem. Commentaire, Olandi vidéo, Olandi film, na on a boke binyonso, ou ko comprendre bien. Parce que, ou on a na zoe bisa binobe, ou tozo sola mkola lelo, nyonso total en kaka na kacha film, ou tozo sala analyse ensemble na baba kouk. Baba koukou, oye, oye, oye. Maboko likolo po na biso moko na amour. Tozala toujours na amour. Tozala toujours ini. Tozala toujours ensemble. Yangon deza force na biso baba kouk. Yangon deza force ya mam sisi la. Eke sa la e bien. Bande wana j'espère bota la film wana. Film na biso toko mi na 3e épisode. Lelo jeudi toko ta la 4e épisode na biso. Film na biso e koche koche botye lengi. E lenge lenge ye. E lenge ye makas bande konangayi. Kota la mam sisi la ayaya. Mama si la bisalu nzambe luke la biso ba problem na mwa mwa si oyo. Nzambe mambo sala na vya si la bisalu ezande tension. Tension filme oyo. E na makambu na wana bangenge na wana batrofe na ngo. Ezo pe sa tension na ngambu wa lotre la bandiko na nga. Bazo kenge la na batinel. Bazo kenge la filme na biso na ba kamera kache. Tozo comprendre. Filme na biso eza kitoko. Ba vi ezo mata kitoko. Ba bone na biso pe eza kitoko. Chenya SB eza kitoko bandiko na nga. Ezo singa ke biso. Total aura toujours filmé un biso. Autant les premiers épisodes, si l'issue aucun à deuxième, si l'issue aucun à troisième, il y a un la force. Il y a S bibande konanga. Promotion, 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 yango yo. Maman, mamie, longa, oncle des abacouk, maman Cécile, maman Sophine.
tellement maman pour ça et belle bah tu me souviens comme elle est en attendant que tu combo tes boys qui zinga filmé na bisou yango et yé bon moni maman ma cambo oh on a la zone mona est-ce que mieux besoin mona est-ce que maman ma cambo ou aboti Omar maman oyo azarana bana maman oyo soki maman ma cambo eh ba kinzambi est-ce que nga bando fingo Omar non Aninga bandu fingo marité, aninga yebisa Omar. Ndenge bozi ba traitement, ndenge bomeli ba kis changement zate. Toke non na ba prière, toke na ba prière parce que le sel muto apesaka mwana ezaka nzambe. Eka nzambe bande kunanga, mama kambazo finga Omar, mama kambazo ganga, nanzana bezwa ba koko, ngana lingi boete, fo mona mama kambo aebi nzambe te. Kota la susu mama Teresa, na ngabwa mama Teresa pe kuna, nda kuna famina bango, mutaebi nzamba zate. Mutaebi nzamba zate, paske Teresa pe azo loba ke Omar, soki, Nena ndak na kana ndak note parce que na mona mwana kwa ko ya mangate tata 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 azate soki mwana zala kinde na ngai na ya nesengo ba yebi nzambe te bande ko na ngana vie foko e ba nzambe za ngulu ba biso to yebi nzambe na forte la grâce na e za ngulu ba mama na biso akala ba e ba nzambe te ba mama na biso akala ba e ba ka biloko akotali sa to ke ndotali sa kuna to ke ndebwe mena epoke na biso nzambe sali biso grâce to comprendre nzambe to komiso e likamute foto cha mabolongo na se to bele la nzambe lola flor azolela flor akomina suka flora suki omona fama yela mninga esuki bino moboye bi basemeki semeki nina ngwa bando finga obutu moyi bino moboye bi basemeki semeki ampe ya petete basemeki ka kilo bongo lokola melina lokola teresa ayaya bino mobo moni ne bazo fina tere flor bang lokola kwanga bande kunanga Mais ce qui famille ana eba kinzambe balinga ba lobani flore yaka to memo na prière biso pe to na pasteur na biso to ke no prier ensemble nzamba ko pesa mwana to tika to zela ta nzambe mais tant ke bango ba komi koloba koloba na bango ele ki flore azangi kimia flore ba mo komo mona karate na ke ni meme ko adopter pour na zoata kimia njuka nde ata oke ko adopter eza na ngo bien mais aza mwana biologique te aza mwana biologique te mwana bande kuna wana hepi saka binwe kobota eza ngolu kobote pesa meli mtu nyosu te okuza na mbongu okuza na richesse meso oza na mwana te eza pasi ya mikolo nyoso eza loko na mwasi ato zaka nona mbongu oza na bomengo no soko oza na mubala surte mubala bala ote ya ya eza pasi ya mikolo nyoso ya umuni ke mwasi ona na balte babenga ke ndumba paske oza mwasi oza sans valeur mais ce que dans la mobile na yo o abala yo oyo kaka e ya na biso abala na betana to pa ya kuna bala mso alambe msumo ilo amkeno ozwa ikinda bongo bala mama ikinda bongo kozanga yesu za pasi buta la flor ndenga suki flor asuki flor amoni e ici la bisalu moïse na ye olobi sila banda kalosa ki wapi sila biso ki ba def saka ba trompe nde na def sio ba trompe nyanga parce que anga e boti saka yange za bien nga na bimisa misatu bino mo baby si la bisalo ba de kona ko e bi koto na yo ke sou pasi si la ndengo sola na bani na telephone flora vande zotala si la solo la solo le rasi so bi ya ko zana bani ze lengi no bi e si la mtomu tu si la bosani ke flora dans la problème a bana tama kam si la zolo baba ba cook filme ko tie lengi lengi ye elengi Mabi, mami so bosa na ke flor nde nga zana zana problem abana. Me tala manem si la bisan nde nga zolo ba. Si la bisan la bi o, ko na prefere ko to adopte te. Na prefere na beng sa le ki na nga na ki kwiti. Aya, o mari abota na ye boko zwa bana. Bande ko na nga webi ke makambweze na sa moyo.
na sa moyo makambo isa na ebisa kabino bande kuna foto za kabana mayele na viba idara mtute na viba idara nzambe teto chika nzambe ame mayondenge nzambe mokwa lingi a flor alingi a ede e pardon si la bisalu alingi a ede flor na boule ka kende tia komine petit dieu bande wana nga eza makambo eza makambo ba idara nzambe te. Awa pe flor pe kunabi, ah, kwa adopte kuto mara zo lingate. Na kende suko popoze kele kya sila, na kikwicha ya zwa zemi, eske omara kolinga, akolinga. Flor pe kuna zo kibande kuna mno mbu ebika amibane na pisho ndesa. Flor pe kuna mwa ba kensyon, e kufele kana mte mazayi ye moko bande kona rayi. Flor asana mta ko partaje, angote so suke la kaka flor na mte ma. Ata la kuna sila za bana misa tumea bala na ete li bale kufa. Ata la sila nina zo solana bana ye. Ata la kuna fami bel fami ndere bazo finga ye. Ata la mama makambo. Ata la Tereza, ata la Melina. Melina songi songi numéro 1 yende muta eko pelisa moto kafa songi songi vraiment eko pelisa moto soki aye pa flora yo ka memi ango kuna moto e peli bande konanga oyeza histoire vraie makambo tozo mona tozo landa na film ya biso eza histoire vraie oyeza la maka o tozo vivre bande konanga na nyonso ya film na biso oyo na 3e épisode na biso eza manke ya kozanga Yesu eza manke ya kozanga Jésus-Christ de Nazareth ya ngwezo zangi sa flor kimia ozwi ba traitement ozwi voke vraiment hôpital babi oza bien. Mais problème nini moi na zo vandate. Eza kozanga Yesu. Ma komisu ba kenda na ona descense bande konanga. Ma komisu so ko kenda ona nzela prière. Ma komisu so eza physique mate. Ok na ona hôpital eza physique. Kenda ona spirituel. Kenda ona ba genou na se. Il s'agit ko genou, il s'agit ko bela nzamba lola. Kota ma bolongo. Kota ba prière nzamba yo kaka. Nzamba mona ka bande konanga. Nzamba sala kana tana ye. Nzamba pesa ka bana na beko. Mba oyo sala ke mwana banana bali 20 ans na jwaka mwana te me nzamba pesi mwana. Pourquoi pas na flor? Pourquoi pas na flor? Eza kozanga nzambe. Eza kozanga nzambe bandeko na ngai. Teresa kutu ndenge bazana ba bota ba bala na bango te. Quelque part pe kotala susu na ngambo ba mama makambo lokwa bazana makambo ya fami. Tumona pe na ba fami ba fimi susu mwana ba vre chéri. Ba bota bota me mabale zate. Oya bala kuna mwana zate. He, nga fana mwana mwana ebinde kumo peto zane. Kaka istwa ronde tika lokwa mamsi. Azaki avre malamboka nanga. Paske makambo tozo mwana ya ngo tozo mwana ngo. Nga kutu na mande ko ebise so ayepko lela pa nanga. Mwana nga na ba 3 garson nanga. Na ebise keka kende na ba prayer. Kende na ba prayer nzamba pesaka ezatar. Te bende konanga kena ba prière. Eza makambo asomo makambo susu eza ba fami. Omuna na fami anabasi kitoko babala balo omuna bana bazate. Omuna na fami anabasi babota bota bana mibali bazate. Yango tozo muna. Yango tozo muna sutu na biso ba afrike. Eza ya makasi bende konangai. Kotala ba o babali, babali te. Melina Teresa babali na barote mabale kufi bazoni na fami me baboti. Omar wake kobala me mwana zate. Quelque part eza molimo ya seliba. Quelque part eza molimo ya fami. Eh ba fami na biso ba africain eza na makambo ebele. Makambo susu ba koko ba salaka. Makambo susu ba mama ba salaka. Biso bana tozo pe ba pri. Bande kona ngai ya foto kanga mana nzambe. Nzambe aza bien. Nzambe azo refele biso ba chose kache. Nzambe azo lobela biso di manière di notre. Er nazo ta na film na biso fin final. Un autre la point final, pardon. Un autre la point final. Na joie qui révélation, ba de konanga. Na joie qui révélation à ma kasi. Kota la, même si si la bobo, tina bobo, 3 bana, couple mo kitoko. Mais si la Monica sa ne va pas bomine libala yoko vanda na yese libataire.
Eza makambo. Ezo sienga intervention en Zambi. Parce que famille maman makambo pe foba le Canada de France. Eh, makambo pe eza bande konanga. Makambo vomi eza na kacha famille maman makambo. Ba Teresa bomoni bangwane, ba vani na ndaku na bana na bango kaka, ba bali bango te. O Teresa kutu ba bona, ba bala kie pardon, ba bala kie abomid bala azongi ka na ndaku. Melina ba senta ye na kodyo tsoki nani nani ko boku ta mutoro ma Teresa roba ki nani ba to ba tsara mon pepa ba ba voiture ba kwado ba boti tse na mobile mon kwado tala ka ramena mo sa tonda njoto mazongi kana kati wana Omar asali la ba nyonso eza famille makambo ana o ya Omar eza spirituel eza spirituel ese nga fa fo ba le kana ba prière fo ba kutana mutu wa ko pesa ba vraiment enseignement ba luka nzambe parce que na kati mama makambo ye mo mama makambo ayebite makambo eza na kati famille parce que mama de azoter mama de azab Maman de mouta simba ka famille ezande mama mama makambo azana kibonza mbete mama makambo soke nango trona kibonjoto me soki azala ki mama oya priyaka alingaka ke nango spirituel alingaka lobate papo marisa va mwana nga toluka na onzambe wabye na bensa pasteur na biso ayana alande la binyo ba priyaka yango ndezalaka Yango nde zalaka, me mama kambu azala ngote. Kukende pe na ngambu ya Teresa, na ngambu ya, ya mama Sila Bisalu, azape na problem. Mama Sila Bisalu, ozana mbongo, mobala zo pesa yo 500 euro chaque mois, 500 dollars, pona bana. Mbongo wana kutatinde la ni Marelene, te bozo uka linda nenga zo loba. Mbongo wana timba asombe la ngokaba. Ba Kabelo, pa Olga Kabelo, mbongo nesi la pa Olga Kabelo, ba Kabelo a trande pou sa mi la, iti na fes, baby si la, ni nga chika, ni nga toujou to, top, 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 baby si la. Me ba nane kuna pa Marelene, ba za aki parate, si la perzoa ba na tika ne pa Marelene, za ka makamu. Bobo, bobo, bobo a zani kimia, bobo a lobi, gajbi, linda, boza ba leki, oza mama leki a bana nga, Gatsby osa nokwa bana nga na zangi kimia na makambo yo nazo mona na kabwana sila teleti sila ze lilingi na nga partout sila landara nga sila kota na ba faux compte acha kombwa mwana mobali sila kota na ba Instagram na ba TikTok ba Facebook partout alandara vina nga nazana kimia te bozo mona nga kaka bobo manoka nazo tambula me sila eko suki sa vina nga yi. Sila, eko suki sa fina nga sila zangi singa kimia. Azo finga bana nga na bota na mwasi nga. Azo finga memi mwasi nga. Eske zala abongo? E mami si sila yopo asomwe. O finga bana ana bilonglo kola ba vesta kala ba papa. E mami so asuka. Nana kele la biso yo. Poma sien bekan. Eh, mami so asuka. Kacho kona we tuto landa filme na biso. Mama Jeanette Bosolo. Ishe la fayu na kacha Jeanette. To landa filme na biso. Elenge ye. Filmo ezana ba trofe bande konanga. Filmo ezana ba siprisa makasi. Filmo tozo wango petete. Paske alir filmo ezo kende. Non, si la nzamba pambolo. Nzamba bombe la biso. Yo la poutine de écriture. Ezan si la bisalo ko koma ba film a bo eza jete ko tia ba titre bo ebande ko nanga na ebisaka bino eza jete ba na mama eza foza la mayele si la za mwasa mayele egle a mwasi monima eza nde si la bisalo bo isala mokili na yo film na biso eye lengi bande ko nanga okumoni film ebandi benga mama leki benga noko benga yaya benga leki bo fungula ba telefone bo fongola ba télé bo fongola ba pese to landa film na biso ensemble moi popcorn moi chips moi ji landa film et ça la rabie film na biso okoza pangote film na biso na ba petit okotala okoka bêtise te okoka to na zape bana non okotala film na ba petit olanja okitoko nga ena tala la film na biso na tala ngona bana parce que film ba na 18h na tala ngona bana nga
bataille. So bali basa ma kenabi reste tranquille, je regarde le film. Ah maman, oui, le film est de Sila. Maman, ça c'est Sila ngabi oui, Sila koko na binoyé aussi la bisa luyé yo alinga soso mingi. Bana bandi ko sika. Eh, ezalaka bongo. Omuna na fandi calme na bana nga moi popcorn na biso to ta la film. Binombo ebika mindele na poto nde bazalaka. Ake moi signe moi ma popcorn. Pourquoi pas biso pe na banda to sala bongo. To zape na bana biso. Nga mona sali popcorn nga na sali na roli na bana biso. Eh, moi ebika nde ezana ta la film na ododa. Moi popcorn nga na ta la film elengi. Ne bisa bino cuisine Yannick TV azaba kuka tongo. Na kunenga ezaba bakuk mobali nga aza abakuk. Ba nga les trois garçons de mama baza abakuk. Bako kwa sila. So ki ba moni sila. Mama sile, sile, sile. Njembo wana kaka. Balobi sila. Baby da njembo ane laksi filma sila. Eh, sila pardo za suka. Bino mou bande kuna nga bozo yamba filmo ndenge ni na bandako. Bozo ta la filme on a pays nini. Parce que nga non ta la filme on a na France. Bozo ta la filme obo komela nga na ba commentaire na Londres. Bozo ta la filme on États-Unis. Bozo ta la filme on a Canada. Nebi ke mama Jeanette Bosolo mo na poto atongo azo ta la on Allemagne. Nebi ke Kacho Konda wetu azo ta la on États-Unis. Nebi ke Sheila Fayoul azo ta la on a Suisse na Genève. Bino na bino bo koma bande kona nga telma baba kuku boza ebele. Boe bisanga bisika bozo ta la filme. Soki oza na Afrique du Sud. Soki oza na Lubumbashi. Soki oza na Kun. Soki oza na Matad. Soki oza wapi. Kome la cuisine Yaniki TV na commentaire. Na ye babisika partout bozo ta la filme na biso eke sa la bien. To soutenir Mam Sisila. To soutenir Esbi baba kuku. Même moral, même esprit. Toujours ensemble. Toujours ensemble, y a une des forces na biso, y a une des forces ya SB, bakouk, pas de distraction, pas de distraction, tout consommer film na biso, tout landa film, tout en a besoin, même na premier épisode, tout beta descendre, na biso ki bino, tout est possible avec Jésus, parce que un film est coach, au fond li babor, l'obili sous au fond li babor, et mataka. Ba vie est mataka. Nga prière na nga cuisine Yaniki TV na bino na prier na binzambe na na besoin SB na chaîne biso to koma na 500k abonnés. Tout est possible parce que nga cuisine Yaniki TV na mona ka mambo minene na biso ka bino bande ko na soko zo mona makambo minene nzambe pe akomema ona makambo minene soko zo mona ka makambo mikie orotika la ka niveau makambo mikie bino mo botala lokola mama na biso sila bisalo amona ka kaka ya minene ya nzambe azome masila na badima so ya minene nga kwisi ya niki tifi na mona kakaka ya mneni. Na priya na nga eno priye po na sila bisalo. Po na SB. Na ebi sinzambe na ana bezwe na shena sila bisalo. Toko ma na 500k abone. Na ana bezwe na filme na biso. Premier episode, deuxième episode, troisième episode. To betaka 200k, 200k, 200k. Paske baba kuku toza ebele. Toza vrema monde entier. Toza vrema kapable. Yako salango. Par amour. Par amour à Mam Sinabiso, toza capable à kosa lango, toko soutenir si la bisal na tous les domaines. Surtout na ba prière, oncle des abakouk, surtout na ba prière. Surtout na ba prière, ba chaîne lobela ka si la bisal toza ebele, to linga ka si la bisalo. Nde na zo mona bande ko bazo komela nga cuisine Yannick boza la promotion film yango na tanga ka ba commentaire na yoka ka ba abonné na nga na yoka ka ba vrai vrai na nga na linga ka mingi bande ko na nga ba ba cook yango na fongoli ba caméra na nga na mukolo lelo eza na tina bande ko na nga na linga ka bino mingi na priera mingi pona ba ba cook ba merci merci ne boza abonné na chaîne cuisine Yannick TV. Merci de vous avoir la bémission par-ci par-là. Merci pour de vous partager. Vous
partager émission oyo, bo partager mon massivement, bo s'abonner massivement, bo commenter, bo liker, bo partager émission s'il vous plaît, parce que ça promotion de angoyo. Bande ko nangai, même moral, même esprit na bisara bino. Tozana to sala toujours musala pona mami sina biso, biso to kolala te, biso balali sara biso te, biso toza la tête. Tout ça la tête non la queue, biso tout ça mi tout, biso tout chiki kazaïr na défaut. Baba kouke sa bongo, tout chiki zaïr na défaut. Baby ke film si la bisan soke bandi, tout chat distraction pour ba rate. Njo kande to comprendre. Kindo kinabango. Mais na minute oh, tout ça avec Jésus. C'est Jésus Christ qui gagne. C'est Jésus Christ qui gagne, Baba Kouk. Biso tozaka na titi ya consommation. Tozaka na titi ya consommation. To consommer film na biso bande konanga. To soutenir mams na tous les domaines. To prier. Pour na bande ko nyonso o bazo prier na kati ya SB. O bazo jouer na kati ya SB. To prier pour na Linda Coach. To prier pour na Gatsby. To prier pour na Licias na Michou Mbembele. To prier pour na Serge. Pour na Omar. Pour na Bobo Manuka. Pour na Sila Bissal Bekam Aigle Mwasi. To prier pour na Melina. Pour na Teresa. Mama Makambu. Mama Makambu. Bota la famille à Mama Makambu. Eza ne. Nenge nini, famia mama makambu, ekosuka nenge nini, bazangi Yesu, kozanga Yesu eza kufa, kozanga Yesu eza kufa bandeko nanga, botala mama makambu lelo esikaza, azoganga. Physiquement, spirituel, babosani ki nzamba lolaza, nzamba tele makamuta suka. Bande kona ngayi, biso tozo lande mission, ona ba oba kwa ko landa pre, filme na biso eza histoire vraie. Nga kwize yani kitifi na katia France, na vivrango, na kutana pena ndeko moko a mwasi, azo lela. Kaka makambo si la bisala zana kin. Filme oyo, nga na mouni yango, nde kwa na zolila, nebisa ki kende panzambe, kangama panzambe, eza retarite luka nzambe, njamba kwe tsyose yo, luka nzambe, akopangu sa pinzo lino na misu, mufuti malamu eza kaka Jezi, bande kona ngayi, kwize yaniki azapo na bino, nazapo na bino bande kona ngayi, naba komantea na tanga, kanaba apel na yo kaka, ka na zao na fona ko kisa posa mitema na bino nde bino bolinga kanga ndenge nga pena linga ka bino parce que za réciproque bongo te baba kuka bongo te ba vrai vrai nga ba abonné nga eza bongo to soutenir mwana mboka to soutenir si la bisale na tous les domaines bande konanga et que ça la bien et que ça la bien bande konanga et que ça la bien to kota kota te bota la bitala tala te to ta la film misu na biso eta la film misu na biso consommer film to yo kama kama misa zote ya biso azote ya biso kaka na film ma film to zo landa eza mate ya mubimba nga kwize ya niki tv o nyoto na lobi la bino na comprendre que on a kati ya film wana kobanda premier épisode deuxième épisode troisième épisode na biso oyo na comprendre bele bande konangeze bele nzambe apambola sila bisalo nzambe amema sila bisalo na ba dimension msusu nzambe asalela koleka parce que eza ba révélation eza ba révélation bande konanga ozota la film obi e nzamba lula nzambe pambola sila Eko souka nenge nini parce que lelo toko tala 4e épisode na biso. Flore ako ebi sa Omar to ebi pete. Omar ako nzimo bi ako nzimate to ebi pete. Parce que Omar pe ako mozanga kimia parce que moi sa zole la er nyonso. Fami pe kuna bazo finga moi sina ye ezo sa la pasi na mawa. Adopte mwana o bien. Le ki ya sila ayababota na Omar. Sile kasi la soki aye aboti non mar.
mwana wana akozonga pa ya flor ou bien mwana na kotika na basila ezaka kama kambo ezaka kama kambo si la bisalo emo kwa za show si la bisalo emo kwa timba azwa pe soifé d'argent si la bino mobo moni si la na mamwa mbongo si la yeko comprendre que Omar aza na mbongo ebi ke so na pesile ki na nga na kozwa mwa en na ko bénéficier pa Omar si la aza très sage si la zo ke na flor na sagesse moko ki ko imaginete flor aza blé eza bongo bande ko nga ndenga kuzi yanik na mino na comprendre flor aza blé ce qui flore accepté Omar accepté herba ko bota moi nana soka bota mi kitoko moi nana est-ce que les kasila a ko tike la bango moi non bien que créer problème te et ko créer problème selon nga parce que si la aza pété si la aza pété baba ko balobi ete ye na poto awa ete na kin elanga malili na kacha RDC me biso na poto ete ye moi si propre bino mon boyebi balobi nil par ailleurs seulement chez Olga Kabelo okozwa ba Kabelo a super bien ba Kabelo a primo ko ya qualité a wow oko sepela e Olga Kabelo nde makambu bande konanga na lela bino ya trop analyse na nga na memela ki bino na mukolo alelo na zo bima na zo kene mwa kopi na nga mena wabina sala mbangu pona bandeko na nga avant film na biso ebana na 18h analizo eleka poto solo la ensemble bokota bolanda emission oyo bokomante bo eme bo partajango e ke sala kuizi yanik na bino bien na lela bino ya tro telma za ebele bandeko na nga baba kouk ona mimela kibino kaka yango toza la kaka wana na poste toza la kaka wana 18h tolanda film na biso ensemble benga mama benga mwana benga tata benga yaya benga leki tofungula baba pona mam sisila eko sala e bien ona mimela kibino na mkula lelo kaka yango soki mususu ye tokoya lisusu pona bino boza la kaka informe boye baka ndenge makamango ezo kende na lela bino a troke Dieu vous bénisse à la prochaine bye.